Luta! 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 Je suis l'ami. Non, c'est quoi? Pardon, papa, pardon. Luta. Non. Non, montre-moi. Mais aujourd'hui, la nini. Et l'autre, t'es là, mais le mapio, papa. C'est mapio. Mais non, ça n'a pas la même couleur. Tes couleurs, mon papa. Même couleur. Bon, montre. Pesa na. Luta. Pesa na. Non. Pesa na. Laisse. Seigneur. Luta, c'est quoi? Luta, comme la poison, t'es Luta. Non, alors. C'est comme le Moutanga Wapi. Ceux qui ont koufi, Luta Koufa, yo koufi. Luta na yebi ke kulu se koto comme ma komisini vale comme ma ngoyo mon côté Luta. Est-ce que yone c'est quoi on va prendre que yone mon tout ça c'est presque c'est moi. Qu'est-ce que tu m'as pris prendre du poison? Je peux pas déclarer Aziza. Non. Luta, ne fais pas ça. Luta. Omélie. Luta. Dis-moi Omélie. Luta. Non, Luta. Omélie. Papa, Luta, saute la poison, on va prendre ça ensemble. Non, bébé. On va prendre ça. Alors, toi, tu es déjà pris, moi, je pars aussi. Non, bébé. Yo, ma bébé, vivre toujours malheureux. Luta. Non, notre couple doit être papa. Oui, ça me moque les kosunga biso. Ah bon? Il va nous aider. Ah. Luta ne fait pas ça. Aziza zate. Tata mokile moi son biso. Non. Luta. Non, bota lisuté. Na kuna bota té. Ma stress babalola. Luta, laisse-moi comme ça la Luta. Moi on va pêcher comme ça là. Na koka souté. Ange, pas où tu veux nous. Ah patron, azobela vraiment ma casse. Nakutani na docteur alobi ndenga za bongo il faut avoir un repos vraiment tamulai. Avoir un repos tamulai ça là et l'autre côté avant d'avoir bien et puis estomac et autres tout ma casse nda za bongo. Pas ni moi m'ka ko estomac pas si bon. Hein? Bon Ange. Patron. C'est bon. Nengo witi na message précis. Na ningi muta kende so hôpital té sans ordre na ngai. Pour qu'il soit hôpital, que nous hôtel là, faut se rendre à Tinda. Si on a un Tindio, tu es hein? Quand on va aller à un repos, pour estomac, ça n'est pas si beau tika à un repos. Tant que tu es kuna, et on se rejoue que c'est bon à Kansi, bani mani déjà bien. Tu connais? Noki patron mais excuse, olobi to kenda lisu kuna te, siko babi fo mutu mwa boye ala la pembe na ye asokipa na ye. Siko patron ozo boye nani oyo abando ko sokipe na ye. Wana ja problème na ngai na yebi mona ko luka po ngeno sa hôpital parce que yo za misale be na kati ndako. Nana ko sukola basani, nana ko lamba, nana ko kipenda ko za yo. Anatanda mama zati. Azitana na voyage. Ozo comprendre Ange. Et ça te que nazo boya. Mais logique ne ngwana yo oza musa ko sala.
alors on a une chose à l'hôpital pour occuper. Atteint femelle, moi, on dit, mais faut bon. Pas s'occuper en mais yo, au sam sanda. Ça va? Yoki patron, mais baloba qu'il faut mutuna biso andako, azala, kuna pas landela kaye, pona. Problème exact, on a des problèmes, ça va? Il y a un sala au banawasana tombo. Merci patron. Soki papa nanga zalaki obe mama nanga zalaki me na mona pasi ote tale nenga komi kotelanga na komi komona pasi kozanga papa nzambe sunga ngai nyonso naotalelaka yo mosusu aza te pasi mayela ngai suki ya yo nde nzambe banda nayebi te na osala nini mama na ngai na papa na ngai kozanga bango pasi taleli nakomi kotelanga na osufri nzambe Bonjour, elle est comme ben. Confiance. Papa Paulin. Papa Paulin, on a qu'à quitter. T'es normal, n'a quitté. Non, va pas y wana patron na biso mutambungu. Batambungu baye bakoteli biso singwa trou. Sikana, sana msala wane za yetu na haya. OK. Normal. Bonjour, grand prêtre. Bonjour. Toi, tu m'as connais, moi. Petit. Ce que oyebi français plutôt, le bika na lingala na yoka na mama pia. Bonjour, ndiko na ngam bal oya van amela sikeka. Osombe kama ka. Fallait la somme, n'a pas moi faire la somme avec secret. Te pope batambungu baye bakabangana kati 7 15 milangi na onaka wana mulango makayanga na tuni. Te la petite n'a la secret comme elle on a mis la ça on a 5 secret on a aussi la mot. Voilà, on a trop intéressant. Ouais, on a déjà que ça c'est na tanga kana ina de musique. Ah bon? Ah, c'est quoi yo j'aime la musique ça. On a bête comme musique qui boudi dia bien ko. Ah, moi c'est musique. Et on a typique na ba sol na ba dorimi. Comment non? Bobo. Bon mekana na yo kana bilo kwa no ça. Musique en bête. Pétana mbonsi. Pour aller baka musique, il faut damas aller faire l'argent. Ce qu'il était qui pétaka mbongo na bête. Tala. On raté lo malamu pour se senga bon. Pour na ko peso 200 francs ça na oni. So na peso 1000 francs ça na oni. Et yembo ko se lo rabia. Oh paye gum. Oh paye solo. Oh paye base. Yang na sangsa kang po na bête la ka. Tuponga mo ko soli, sanga mo ko base, sanga mo ko pe compagnie mama.
badumiste bayaka te yango nalongola bango na kriste na tikalanga moko nabetaka te kataka nabete 560 nyonso olingi tiana bobo oyebi te mafe diato yenge nayembaka marusu yafe diato oyebi te diate nayebi te ejoski yambukuta abana baleki na biso tokabwana na orchestre ye azalaka lilobelobe yango nalongole na orchestre na tikalanga moko boyemba oyo ngonde tokoki ye mangine esikali petipeti sili nakozonga na ndako mpe na posa po batie banguna na ndako mpe bakobwaka na mai oyo yakilikita asangana na bango kakata mukamuna diambula frikisisi mukobo kazongile kwetu kusasa njambiku mwakalolo kukwetu munu balanzina njambiku mudiambula fwitu kukingi munu mazilile njambiku mukwa musiku munyatanga mazangi kolingo kanka kotoana kitare ekatanaka yango ngapi na kati la ka miziki kotokina pesanga mwana kena ngai osepesinga makasi nalina mpe miso na ndako nanga yo nayakosala nini nalingi oya na ndako nanga mpona nayoka nze anniversaire ya bana nanga nalingi oyembelaka bana mike wana epuis napesi okashe nokena zaira zivensen zaiza rizensen iskaniski tindu Espagnol. Ah, oui, pas espagnol. Namu na ngoni sus. Ki Arab. Ebi ki Arab, mekana ki Arab. Ki makabakata mu kumakanga jam, skingo kumakanga nyanga, skimikimbi kintanga kapungkanga nang. Oh, ça très intéressant. Nagaya. Faut y aller. Tekele. Toke na changer mo na pesa. Excusez-moi, je peux te dire, je vous dis aux anganga. Nana kudeya obi ke nazali na tali on kanga si oyo kokaka kama mwasi na mama luta et kadi vraiment normal. OK. Et non na impression inga kaka ba rose. Oui. Ngadi rose na otika ngote. Tuna wa bana na kombe. Na yo ka mwana pesa 20 ngabi 20 dollars. To 10 kitene makasi. Siko elo ni na kofa omi ke na beti jia ba chayen là c'est na fait son mari. Et mardi combien? 2000. Là c'est na fait son mardi. Ayo comprendre que na ça chayen. Papa, mardi, tchata mardi de mingabité. Na fait son mardi bon nga so teka na oteka mercredi. Mercredi ce qu'on a lié moi 1000 francs. C'est là, et ça ka bon. Ça bon. Donc mardi de 2000 francs, mercredi de 3000. So beta bilo kwa kwa shaye kwa mère wa teka batombola. Ya solo. Ba mokandi. Osunga pe na question de la bon. Sala ka bon. Mais réponse qui monte hein. Ah. Mais personne n'a déjà. On peut ano chewa. Mwana waka bosoki ngai. Ngai biso mibali. Wana ozula ki ngai. Tete. Ena noni ka bilamba tema fufu le kemi mingi ilonge. Mais ça ça quoi chef na bête. Ils ont nalobi ayibona kala déjà c'est là on est pour la ligne natia loso to kwa fufu etonga o mais on est quitté et papa leki amour d'amis qui fait kanima djenda aza célibataire ayela ngambaki ayela ngale nga boto za mi bato e belé na ndako. Ah, ça non, tu peux mailler. Je vais t'appeler mon monsieur. Ah, mailler bon gars. Nena mo la kia ukaka na mus. Mwamba. Mailler, monsieur Mathieu. Ah, c'est bon. Déjà ça c'est ça. Buta. Luta. Yango bokotiela ngabilo ngo combien de minutes?
makota nga mona yeko tia na nga oh bile so bolinga bosala nini nayebi te luta oh na ochanga moko nzala na nga na manokanga ngo luta mutuna luta atini mutu oyewo telo mwasi o onani na yo oh ina vraiment soki na ye luta luta tika na basheko luta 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 bébé bébé luta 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 Seigneur mais il continue jamais luta luta la muka luta oh Seigneur Kamu na cuma ada. Luta, luta, lu. Afrika, Afrika kiwa buse. Luta. No. Allô, petit frère, ça va? Non, petit frère. Luta, c'est là. Oui, Africa. On s'est côté Nini. Ça va, non, il y a un ndaku. Luta, piquet crise. Seigneur, oui, il y a ce docteur, soit ambulance. Ouais, ça va, donc. Luta, beaucoup mangana ndako Luta, ma belle. Luta, non, Luta. Ça va Africa, ça va Africa. Luta. Banaki bilengi eye balobi qui je sais nde esimbi makambo yaya bana malweka bazwi bijou na kati ya malweka bashamba kitoko terasa kitoko nde boye mamona kanisa ezala soki wapi nzoka nde na malweka peza balobi bana Congo esika nyonso tozali oyo nalingi na ye ya malweka ne ya kovivre problème eza te esika ya kolala ezali esika ya kolala eza ya kitoko baplace ya kitoko bachambre ya kitoko kigc balobi benga oyo tene naza boye naina ya kini esika ya olukelanga esika na vanda kobanga te oyo nalinga place moko boye kigc yango balobi mama malamu nde eza awa bachambre ya kitoko au terme na sabe na vendre na une semaine, un mois, 2 mois, osa très à l'aise, au vendre la kitoko. Les grands gérants pindi baza na place pour no yamba bino. Os quelque chose si comme ça, au terme na sabe na dans une semaine. Benga 090. Bozolanda 71 244 87 090 71 244 87. Aujourd'hui, ce numéro 082 78 25 610 082 78 25 610 089 35 11 433 089 35 11 433 Balobi
ote na yeba kite yango yo to lakisi yango yo moni esika ya kitoko oza très à l'aise ozolala ozolamuka ba chambre kitoko terrasse ya kitoko donc oza à l'aise lokwa oza na ndako na yo soki oza esika nyonso oza na posa oya kovanda to bandeko baza na bisika otenga na zabwe wana vandi tona mikila malili na place mo na luka place mo na komona mboka na ngana vanda esika yango ya tase mavinga depuis Suisse ba place yango ote na ya kini ba place yango donc qui je sais nesimi makam ciao. Ange na umeno mata mulai mais na moni ndio zo comprendre ngati na lingi o comprendre mani bobo na landa ke ni te pona mono ndio mutune sara biente mais yo ba faculté nyonso et ça en place ce qui yo okoti na makambo o zo le kana kata ndako yo kompe acteur na kati nango te ba ki yo kufi bana nanga na bino ba otia okokana ata mokolo moko te juste mabobo yaka naza posa beno mbale jwa kitia chabo kala ano bandoko solilo kubenga ngate siko mona na uto sopa masuba na wesi siko zibenga ngate wana ka avantage plus que ba naza sérieux journal lelo ke na lengi mutu mo sa bêtise quoi ko suka na benga ni moko na bino wana bati la kasima na ngapo na misa pati epita soluti wana des bêtises. Oh. Ndiko na mama timukoni singa na zile bêtises ani. Bobo. Okoza kinati. Na vangi. Wewe ba makaba bêtises. Wewe sina penta Bobo. Na lobi na bino boye. Mona ndako. Bobiki bana nanga baza bana nanga. E bino boza bana misala. Alors soba no kota mingi na famille na ngai boye ba makambo famille na nga bo plonger na kata famille na nga bo ba kana ofina bino parce que na ko accepter jamais mutu moko bo azali banda famille na nga kota ma famille na nga mwana wana za hôpital botika MK lokola mona kai ke ye aza ange gardien mwana na kibe makambo mwana na mais bino ni balé boyo kanga lelo na zolo ba pena lobi ya mbala suka la lina yoka na matoi na ngate ke bopo to ange moko na mino akende ko hôpital jour bazo bisanga ke moko na bino akende ko hôpital message ko ta matoi na nga joa musano esi katenesi excuse pas excuse osko message e ko ta na matoi na bisundini e kina ka spe pe na pepe kas bobo esaka ngapo na lingaka yo parce que jara molukwa yo ce qui nzaba pesa nga fabia ko linga ote mesina bengano kala misunanga ngai oui parce que même anga ba incompréhension makambo za eza ngo simple wana ame makambo mo après moto ngai ana la meneziki bela meneziki poka na kuya kana ni ebi mi kwezela kapaba ya ngana utaka place na bezela ko risulwana ekuya kana ngana na ali ka mi ko kwingi ali makilile wana pe kutaka ngana matui chili le pe zela kana matui makilina sokina wata mna tamle ko kana ya kakangi ali ana ai saka pika kangi ali ngili sisi ya sukali sisi ali pe sisi ngili sisi oya sukali sisi na ko bali sisi ali pe ngili sisi ya sukali ale ngili sisi ope sukali ngia suka koloba te moto konne koloba bobo c'est fini hein ange oyoki nini na lobi nayoki soko yoki za bien lelo na lingi olambe anga fumbwa na makaya Bakabo kalinga temia utumbara bakanisa mwasi na ya usalizu hamna kisomba kabila kupisa pana batakakati bakanisa salizu na letu na be pesa pana ngasuki upisa kapene ngana ngaliga jua wana kana kusimba kwa sisi osa nini
tokosimba na siste na maboko nde kopesaka nga bambote na ntango yo eza va soko bimisa maloba ndenge wana moto oyo kaka yo bon ça va moto osala bien malchance oyoki makambo alobi nini alobi mpe biso soki mokolo akoloka biso tobetaka lisolo oyo mwana wana ake bino bale boke hôpital mpe akolongola biso na misala alobi ye mpe alingaka na ye mwana wana te alingaki ete nini alingaki ete ye moko mpe mutalo omoni oyo kisongisongo otiaka ye bakake nga mnaza na cuisine nande opimele biloko akolia soki opiminga biloko akolianga mpe nakokale na nsima soki okesokola nakobeta yo nakobeta yo tovandika boye nayebi seki notielanga biloko le temps ke nazala luta entraîne nakota na ndako luta koyelasi nasimba luta boye donc impossible nameka boye rien le temps ke nazela yo kutu nango tobenga maître Francine Nzondo atindeli ngai nani chauffeur na ye nani wazekwa ye moto oyo otikanga awa azwi vraiment Mercedes na ye atianga vraiment Angers mpo amema luta soki ye te nayebi te luta akofelenga na maboko chance que maître Francine Nzondo yango moni même fondation Francine Nzondo il faut keka liboso mpo aza na mpona koede vraiment siko balobi nazoyeba te bolingi boboma ngai nakufa vabie nini nazo comprendre bino te afrika naya bolikama mwana nazonga bolikama luta donc etile naomela mai te nazoyeba te bokotianga wapi na famille oyo donc nyonso kaka ngai nazonga boyeboli te osiko luta azalaki na ye papa tozosolola kutu enamba nango tosombleka lobilobi na meke elamo na nzoto na ye ekoki tozoseka kutu papa data azobenga kotana merci. Oui, donc. Bonjour papa. Bonjour. Ok. Kaya mwasi na yo. Ndenge tosali premier constat. On a kaya mwasi na yo baye na ye awa. Tomoni ke tension na ye za ya komata. Oto bengi na baterme na biso nganga hypertension. Donc aza na hypertension. Azukanisa trop docteur. Oui, c'est que yo est mal à l'aise. En plus aza na fièvre élevée. Il y a mon ordonnance, dans un premier temps, il est urgent pour et calmer l'effet. En attendant, pour la suite, il y a continuité, il y a l'examen. C'est bon, il n'y a pas de problème. C'est une facture et ni ordonnance, docteur, binomoko arme na bon secours, vous avez la pharmacie déjà. Oui, pharmacie ezali, produit à première nécessité, vous pouvez couper ça ezali. Comme ça, vous avez la pharmacie. Ok, topé ça. C'est bon. Ça va docteur, monsieur. Il y a une maquisse. Ndenge ni bino nda. Papa Lek, ça va bien? Papa na bino. Ah bien, Papa Lek. Ndenge na yoka yo po bino makambo janga te. Loba na yoka yo. Papa Lek, elo penza na yeli awa, makambo komo leka ndako e komo lekela mayele na ngai. Donc ndeko oyo na on a dit ça au dernièrement qu'à l'hôpital. Donc papa a permettre bana misala ba silve ya kabiso to etala mona en hôpital.
bino pe toke epai tozonga epai mutu bolokoti boyebi avi na ete boyebi famille na ete oyambi na ndako botie ye siko ye wana abeleli bino wana kotala karte électeur komiyokela mawa papa namiyokela mawa nini ngana obala bayebiso ngana ovandaka na ndako ti suka nanga mwana te mobali te ozoganga nini te papa oloba yango mpe mingi likamukie kaka mobali te mwana te papa ngana obala te papa tolobela makambo oyo ye na ngono ya tina natuni yo siko ongo bakisa nini na oyo azokoloba papa na yazu muza chena ndango za mabe te papa te mutazwi me bango balokoti mwana o comprendre ndi makambo aniza te bamoni ka mutu na nzela bazi balokoti batia ndako papa na mama bango baza te ils en sens te papa na bango ye anti mabuzo bana ngabe na osepea na ngote siko ye wana zobela boki pembo mu hôpital webi yo ti ozolo banengo na ndomole longa li suma papa ngaza li suma te oza papa ngoti na mama na zalaki ekara kubotela mama na c'est plus de 30 ans tu fais les balles na c'est 30 ya kuluka mwana papa makambati na tolobe kolobela makambati na ngai te papa esili lokolo pesi na makambo ndeko na ngazo loba azoyiba ndi makambo aloba te tika ya panda lokolo pesi na rapport na osala lelo mkoloni na lelo mardi bon samedi je vais à partir pour voir na kuta na ye mutu shome kwa kusola na ye ne t'en fais pas en tout cas papa leki mwana nyonso azaka mwana babanda kotangisa biso na classe baboti nyonso baboti nayo okena nzela bo osali pe gaffe moko moboti moko pe apesi yo conseil oyoki monsieur le moment nécessaire comme je moboti kuna ndenge ça va na oya kuna kuta na papa ça va papa merci papa leki merci bango mbote merci papa leki ça va faire kuta na kuna ok bien mais ça va mon mbote papa vraiment te papa oyo kusanga pesi moni soki semaine esili na moni changement te mobali te ngai mona ba soki papa wallahi nina ngona tala pe mwana papa ekitu de nina na so na ba kongo na luki mutu na moni vraiment mwana papa naza mwana yo papa te papa moni mona tala pe mwana foye bandeni yo papa te papa c'est dans la qualité papa ozola bon point ni nango papa nazala pe mwana foye ba pendeni ko lobela Bonjour. Mais moi ça va, c'est pas qu'on dit le docteur a lobby, on a moins repos, t'as qu'à m'estomper, se dégager dans ma casse. Il faut se dégager dans mon estomac, donc parce que c'est comme dans ma repos ma casse. On a escadé. On a dit nanda. Les gotika. Est-ce qu'on va n'anga pina côté dans l'hôpital? Na pina moniete, na éviter. Mais est-ce qu'on t'a na yo Koyo mona no ete bon nazala na pasi na ebite mutami makanga pe na kala pe ko mona pe mutami makanga awa te siko bi yeba ndako yone est-ce que bomana ndako tika nga boya ma pita siko abungi siko to tuna nani po bozo nga yeko nzonga siko na tuna nani nga yo mto benga nga mto yakane ndeza eskanga te yo ndi mto benga malam na bino to saka papa ya mko mwana ya luka mwana po nga zelo ka luka aye to tika na makamba swana mninga zo ngai na yebi mutami makanga te parce que nga azaki na pasi na yebi te na ndenge pe na lamukaki na mona kipe mutayaki na nga apete no yeba ndeni parce que nga nazaki na gono yeba ndeni mutayaki na ngai malam ange to kindi beto umbe to tela mninga te ni na bona vandi omoni aziza nga yebisa ko tika ko raisonner ya moni ndongo raisonner boy estomac so eli bela ko kito kindi agolo ni nango aziza na yaka kutana na urizoti ndeni ndeko na ngai taka bipesi na vandaki yo tika na yebi nyonso na tika mama na ngaza yaki na papa na ngai na ndeko na ngai tika ka ko raisonner nzambe akusala ko tika yo te aje no sinike
C'est ça somo kuna mandonzi matia ti moya boss kuna sani ti mondo bo no betika go bena ti mika leo zo be ko mo ago boeti na sani boeti ki wana za mona ma boss kiba fupanga ngana za mona ko za mona ma boss folo ba busi ngana no le bo ta mona kiba na yo bobo